Kimbote, Kwana ne Congo. Lumbu Giwunu, Lumbu Diagade, Kim Mokena, Lotomenezako, et nobo. Ye mono, no, Mokena to Mokena. Tangonai Fuana. Na, Nangwa Nuka et Tangu. Fetigulu Natine Tang. Kimbote, Kokanda, Diaukulu. Dini Kongo. Kuana, aukulu. Eni nangapo, ana ni Kongo. Kimbote kienu. Mbote ya mingi na bana ni Kongo. Eya mono kisala kwa mako. Vunga dile tizi ya mineya. Mono ipangienu mwana ni Kongo. Mono itoyo ni Kongo, ikulu na jinani nsambu. Nsambu nangu anu kazao, kazikonda ko. Vaika ya, iyandi. Kambe kanda ya, iyandi. Unu, diambu di pangieto. Nzuama, dersu nzuama, ibovela. Unu, mambu ibovela, mambu matadidi. Atwa banga ange salumi yinkunga. Zevo, sivika lu sivika. Kansi mono, pangenu gina. Wanginanga pangenu. Nakale long digulvanika. Kadlendi konda ko. Pangyama, Leonardo Nzolvonda. Eno lutwa kam. Manu, Kostalu kombo. Eno kisi kambi mambo. Legia magodinyo. Mama manzambi kwetela diotamba. Mama, kubabi nkanuko. Yegipu mama mbwe muna kanda. Ekuma, kutikwena unapabe kando bandike tamba. Wangi mama jine ya kwetela diotamba. Kwa bandikila diotamba. Jodi, diambu di nene. Panya monketo, enge lodi gulondi nwa. Ukonda kwa kuikanda, kata bake nwa, bandike nwa. Kuna lombo lori kaka, kuna kunda chini mamu. Mono kizola nzingu ko, ungeki. Ukonda se ngudi, kutu uke kunti. Kimbote ki haku iben. Pangyama indule mush, kimbote ki haku. Apangizama, eunu, diamburi mkulu tupopila. Pangyama dankwenu, onkle Zola, de mwintu tempu. Pangyama rive konu, una suisi uni na kimboteke yako. Kilupila geneko, kalubanti kufuwa, yandi. Katoko tu bobela ko, bobele ku bobela. Ejori di lende, dia ku ngeye. Waki ya ya ki uene, longola mano kengedi. Longola eki ya ya ki menye, longola mono nzigidi. Mono nzingi de moko kulondri gini nanga mfuende. Mukwena tani gini nanga. Wamfuende kenge. Endiona teke kanda mbika kumbaka. Kilendi kulupuna ko. Endiona teke kanda mbika kumbaka. Kuma mambwende mangwidi mupipa mamengi. So kibo mwoni ngana bimi izalili boma te. Na mili masanga te. Mekasi na zwi motungi sami ezako yana butu. Na zwa motungi sami ezako yana matoi na ngaye kipo ngeye. Nge tu solele. Otelama okamba kanda di hako. Na kwa yipisa bangu makambu nini. Bandeko. Nazaliko bandela yango. Pweze li devoir mapesi ngaye. Malobi na ngaye na yipisa bino. Bandeko. Soki bo moni ngaye. Nazali ko lobali kambo oyo
ezali likambo moko ezali eleki nga na molayi parce que ezali likambo moko ezali spirituel. Balobi nayebisa bana ya Nekongo mwaokululuni nanga ntango ifwene ewowa banganga saluki nkunga eli nanga po kuna angostar yakamba vo tangwawo ifwene atelama apange salu avutukile salu nanga bomonaki ngai nasalaki efort nayeba angostar yango ezalaki nino juste ezalaki orchestre nabimaki nayebisi bino nyonso tu oyo bayebisaki ngai bandeko ndeko na ngai de pasco ndinga ndeko na ngai landanga malamu balobaki na ngai nayebisa bino nyonso botelema koso mutu katelema tokalabaki mose balobaki teke nayebisa angostar bazala bazala te balobaki nanga etokulu totelama tokalabaki mose ngwezani tudiatelabaki mose ewana abanganga saluki nkunga angostar audiaka atelama ndenge bakotelama nyonso oyo bakosala kavakala emaki kifundako bango nyonso batelama basala mosala oyo bango basalaka me bazala na boyokani akalavaki mosi elobi te ke bango nyonso tu basala te bazonga na angostar te me bolingo ezala kati na bango donc oyo nyonso akosala moninga asepela na oyo moninga aza kosala oyo nyonso aza na makanisi lula emvuka aza na mosala ya kosala ya miziki asala kavakala makifundako donc nyonso tu bakosala ekosimba pe ekokende liboso me biso nyonso bana na Ekongo totelama totya maboko na bato wana oyo bango bakosala bisika bakobetela miziki tokende nawanuka zaubo sebandike moko opesa maboko osalisa bango ekobeba te ekobota me moto oyo ya motema mabe azala te moto ayokela moninga likunia te oyo nyonso akokende na mabe mpo moninga azwa te akokufa tokalavaki mosi nzwama dersu nzwama bandeko na ngai dersu nzwama asali oyo ya ye kavafunda mako bandeko na biso na mokili mobimba partout bozali botelama na france mpe bovandaka botelama bopesa dersu maboko ngai mpe nasali compte bancaire na kombo ya ana na Ekongo bamikanda nyonso so ekotaki banki se abengaki nga asalinga bainterview ezangi kaka basala autorisation boyebi poto esalaka bankete lokola konti wana ekozala konti ya ana na Ekongo ya europe mobimba ilifu baverifie ngai baverifie vi na angleterre baverifie soki tozala ba makambo moko boye etali armema te ou bien etali likambo etali vol ya bafond koviole baloi mondiale donc tout ça yango bango bazali koverifie bandeko soki kaka ekomi confirme konti wana ekotambola europe mobimba mwana nyonso angola apartui ye azali atya ezala 5 euro ezala 10 euro
bosunga totombola bandeko na biso. Mbongo wana eko servir. Eko pesa maboko na bandeko niso tu oyo bako bima. Bako sala banzembo po babima. Ba oyo bazali batu ya ministère la culture. Bango niso tu toko pesa bango. Bango niso bazana culture pardon. Toko sunga bango po batomboma. Balobi kavena ye makifu nako. Eko matangweto ifuene. Bandeko. Derson Zwama azali na studio azo sala miziki bandeko bokende na miziki na ye to sangisa to pesa ye bandeko mosala oyo ami Eliano ko sala to sunga ye to pesa ye maboko bandeko. So ki ngay na bimi na lobi, na lobaka na azar te. Na lobaka te ke paske na zwi li boma, to na meli diamba, to na meli masanga. Me o na zali ko loba, ezo te na mnoko na ngay, kasi, ba tindi ngay na loba yango. Pona nini, enwa wama, entete, ka wama ko. E uti musika. Nakala nangwanu kwe kumu zikulu banika. Nita kulu kambe zozo kumu. Kansi kinaza uko. Kansi yao. Mukwize inangu kukamba bo. Ngeye otelama. Ngeye mututu solele bo. Enge na boba ensamu mwakulu. Luwaka luwaka. Emo mambo. Bangama bangama. Ye yuvula bo. Emonongani. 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 Nani ngini nanga. Epopa awanguila bo. Nge tu solele. Emu mambo kubanga moko, engediaga kuzinga ko. Ekumange, nge tu solele, nge tu bene nwa. Idina lumoye nebe mono telamene, mkamba nge nge kama. Dersu Nzwama, sala musala, kokabula batute. Po, oyo yoko sala, ba koko ba poni ke tango ikoki biso ni sutu to telema. Lokola oyo telami, sala. Bandeko oyo zalaki na bango na ango star. Yambaka bango bo garde bolingo wana. Ata boko lele sika mokote, lingaka bandeko na yo wana. Mokolo bino ni sutu boko sala oya bino. Na lubambu ke mbundu lumona bo tango ifuene. Lokala jaka paki mosi, lubanga. Kansi kimbeni lo yeka. Wautela menengeye. Endiona kala enti mambi, kabangi mambi, kazinga ko, fwa ka fwa. Enge idiaka, namona po pangia kudiaka, mubanga kene nage salu, toa bangi ngeye. Kukadi enti mambi ko bo yandi, kendi kumtuwa lako. Seo vitakana. Eku makaki ya kembe bo. Enokulu makululu banga. Kuntuala makuende. Kava kala mutu funda ko. Mokato. Kansi ya ubo. Etokulu tini nange kunza. Totelama. Tulubani kimoko. Yangana bo mwuni ngayi. Na longwe na Angleterre. Na komi na nivo. Ya osala compte bancaire international. Oye kusala compte bancaire Europe. Donc na sina bandi ko mobiliser peuple na biso bandi ko nangai soki compte wana e komelio ezala 5 ezala 10 botia nazako senga bino mbongo wana e ko liama te monongini na ngingu ntwala moni banke konta bankari enzimbu tusanga kwa ku Inglaterra kuna anane Congo monongini na ngazao. Emono kina muiviko. Emono kibanga mambiko. Kitoa swamako. Mukumbona luni nanga. Emono nakala emambi. Ebata diakulu avaika alukamba.
kansi yega ilukamba. Eto ana ne Congo, diambru to buila eto, ito kutubuisa, eto, kosi tuninanga eto, yengo. Ana ne Congo eto, kosi tuninanga yengo. Kansi, katutuwa zaya kifumugi eto kopo, kosi tuninanga yengo. Enge nakala kosi, nakala nango. Kule ni gwila longi de tutuko. Idina de tua fuila. Ule mvuka idina katutuwa kwenla kuntuwa lako. E kumange kosi kongengo. Mukuna weuli nanga longi de tutu. Yandi tututu kange kubulu. Kaze kwa ni mamboteko. Kaze kwa ni chaza yenzako. Kilongi kagwanu kadiyao kakubani kengeye kosi yengo. Uwe kakifumu kiyaku. Wena gwile longi detu. Detu tu. Ewa eto. Mkuna ye kitu ina kifumu kieto. Kienengo. Ifumu kosi. Mkuna landi tu ninanga. Elongi detu. Die tutu, okonda kwa ningindu, basu kange muntambu, kumakidi oko. Idina, katutuwa kwendi la kuntuwa lako. Pardon, bandeko nangai, boyo kanga, l'union fait la force. Tozala na bomoko partout tozali tangu ikoki tomi bimisa bandeko soki to sangani ozala mwana ne Congo oyo botamaki na Congo Brazzaville ozali oyo botamaki na Congo na Angola oyo botamaki na Congo Kinshasa soki omoni ke makambo oyo lingio kota yango soki konti wana yeliyo chia eloko. Soki peo lingite likambote. Me soki oyoki ke bana ya Nekongo ya Angola. Basa kukende liboso. Bisika bako bete la miziki yaka. Kotala. Potike yoko futa eko za la contribution. Pobango ba kende liboso. Boye bake. Pour les trois Congos comme indépendants, basalaki abako. Abako wana, Abbé Philbert Yulu azalaki. Papa Mingyeli Mbala Zeteke azalaki. Et papa Kasavubu, to papa Dialungana, azalaki. Basalaki abako. Abako na basalaki. Ezalaki lite. Pona ya indépendance. Les trois pays. Ebango misatu wana. Basalaki makasi. Omoni les trois pays. Ekoma indépendant. Babandalaki yango na Angola. Badiko sangana. Mais comme il y a trois colonies différentes, Belge, France, Portugais. Portugal, pardon. Banan Bazoki Liboso, Congo Kinshasa, Congo Brazza, Angola, Mtobandaki et comme Yasuka. Mais tant que Angola va kena RDC, et puis ça qui force moko ezala ki kuna. Et ça, là, qui non, tout bandana nous awa, tout sarana nous awa. Alors, on a dit que l'indépendance ya Congo Kinshasa, c'est ya Brazzaville. Et Bango, on a une difficulté pour dire que c'est Bango. Et que vous menati 75. Et que vous voyez. Yangwana, vous m'en avez dit,
na lobeli dersunzwa make na landaka nyonso nala kisayo ke nyonso tu e comme la ganga. Alors lokolo na linga rabino sto ndenge moko na kabula kabinote soki tango e koki il faut na loba po mokile yoka. Parce que bazali ko tinda ngai na loba pona bino. Ah tozana si Dieu a abso en tout cas de déplacer qui pour ebikaka. Na bandela ngom moke. Ah tozana si. Ah. Yango yo. Tozana si Dieu a abso en tout cas de déplacer qui pour ebikaka. Génération à génération mais la génération o ya bango. Yeyo, mokonzi. Nzoma. Ye a beta kata linga, a beta kata likongo. Ya nzoma. Vwa kata kama likongo, wa muna binaki nivwa miziko beta ka. Ti. Kila mi mwangane, mamen kila. Lumbu ta futuka muti angulai. Lumbu tu vamana, ya nata funda kiyama. Utu sidi wawu, kwenda kuna mbanza vilela. No, kasi. Oh, tu as 36-15. Donc, boulot de Salama Awa, oui, bien. Il y a bêta, ou il y a bien. Peut-être à la génération. Nganga Bazombo. Pili. Yéwana. Yem Dazimbevi. Oui, Alissus. Bongo, tu es comme les grands. Si l'opé vos papes, ou à Kangama Solo. Eh. Je ne pas naïe sur les guinées à Otis. Si l'opé, qui est un beau qui a un qui bila qui est un écho. Angolais, Ayoa. Angolais, à Brazzaville, tu as un écho. Oui. José Paka, le grand producteur. Oh, Pénato Zolanda. Le panique mongo, et l'okulu mokulu l'inanga. Tazako seng a mino tango et koki, bana oué bake de liboso. Bamouna bina un plus. Tope sa bango ma boko, bake de liboso. Oh, a ébité, la landa a toujours, naïf sarae. Naïf sara toujours nzoama. De paskondinga. Tout si kama télé. Tout sangana, ko sangana, ça veut dire que non. Oh, des sous, toi, tu es un angosta. Et pas une bandela. On a dit que tu as un biso. Ce qui est un peu comme ça, c'est ça. Règle numéro 1. Oui, oui. Pour moi, il sera leader. Il y a bien un leader. Parce que, on a un talent. Leader. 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 Mokolo oyo ke bako bambu kambundu bazonga basala susu pona likolo na biso malamu. Me soki lelo oyo mutu moko moko atelami asala oyo ako sala bazo sala kaka pona esengo na biso eh, tangu esi ekoki bakende basala te alongolaka yango te azali mwana ya Ango Star me asali oyo ye. Eh, asali oya ye biso niso bandeko na ye to pesa ye maboko mokolo pe bako bambuka mbundu ki bafana susu ensemble basala susu ensemble bako vanda ni susu eh kaza eza kaza o ye mo kwa sali c'est ça te longi e longi bandika kwandi e longi eh longi kadi kalambu tako. Ndio na kubandike longi, ndio na kuzolanga. Eh.
C'est ça. Polémique est à la rate. Toka bola bangote. Mais tolinga bango ba kende liboso. To sunga bango. To pesa bango maboko. Batonga. Lokula dersu nzoma linga sala su loko msusu. Akende dersu nzoma. Ipangi aku. Alvaro kiamena. To abopa. Tozo bonga ma. To bani ke moko. De matondo. Merci mingi bande kurangai. Bande konangai, ndenge nazali koloba toujours, toza na bomoko, toza na bolingo. Ndiko na biso dersu nzwama azana studio, soki pe zali acoustique, to album azali kosala, nazali kosenga na bandeko nyonso na mokili mobimba. Surtout bazana France, boyokani ezala. Bokota contact na dersu nzwama. Bokota en contact na de Paskondinga. Bokota en contact na Tilope. Bokota en contact na Kiamsito. Adan Kweno. Naza ko rappele bino. Ndeko Dersu. Azali ko sala album. Bana nyonso ya bazombo. Botelama. Bazombo veut dire ba angolé nyoso ya Kikongo ko banda kabinda Zaire wish ndambu ya bengo botelama bopesa maboko na dersu nzwama miziki tango banzele ko fongo ba konsele ko betama batu nyoso bana ya Angleterre bana ya Belgique bana ya France ya Suède Irlande, Danemark, par Autriche, partout Bozali. Botelema, Bokende na concert. Bane en Suisse, Boyaka na concert, ya dersu nzwama. Ndenge na telemi boye, na lingite na yoka, omoli kutu, ye asalikaka ya dersu nzwama, parce que, Banyo kana kana dersu nzwama. Te, nalingaka bino nyonso, na yoka na kana mutu te. Nalingaka bino nyonso tu, ndenge moko. Ndenge mo mouni kana sali ya dersu nzwama, ya rive kono pe, yiko salema, da yiko nasina sala ki yango deja. Ndenge mouni boi nyonso tu, zo bima, boko mouna yango. Pasha miliki mikoloto solo na yete, me ya yepe, na koloba. Yana bo mouni ngayi oyo, nazali ko kabola binote, me nazali ko limbola, devoir ba pesa ki ngayi, ya ko informe, li bota ke tangu ifuene. Bande konu so tu, ba oyo bazana Suisse, bazali ko sangana, pono ko sunga, ndeko rive kono. Kava funda, kava futa dia mako. Kava futa mako. Dersu nzwama, kavafuta mako. Zaukululu banga. Toma matoma. Sidi banike nsendo. Kavafuta diambuko. Ba oyo niso tuba tema boko. Boye bagake. Mutu ya mutema mabe alongwa. Azalate, atika likambo oyo, ekende liboso. Vana papa ikide kima, vavutu kapedi yake kima. Lodi ata tsende ke toloka, enokulu. Enyona kuiza bo, wiside ntimambi. Nakaluta, nangavone Kongo. Kazingako, nangavone Kongo. Kavita ko mumone mundele. Kansi ne Kongo. Boka vita mumone mundele. Enge mwana ne Kongo mwini nanga. Lole mvuka. Zolebo ubangi mambi. Diebu isekanda. Kubaika ko. Fua fua ngemudu.
Mukunu kamba diungi nanga. E matoa popa. Kama toa tuka kumbundu ukansi. Muno matoa tuka kuma. Momo imambu wa kembe. Ilu kambe eno. Ewe nangapo. Ana nekongi. Dizombo. Kapa futa mako. Lutuma bange nkanda memote. Lutuma bange mambu. Aukulu baika baika enza gwa gwa kumbu zao ekumbu sala di sala. Idina lumwele bo ekonono pe tutela mene tubanga konono. Eku mambuta kakina diaga go. Eku mambuta kagwanga diaga kikuluko. Leonardo Nzolu Vonda. Pangyama ta bonta. Irmão Manu Jorge Sandi. Gildas Kienga. Kienga Getuya. Maître Jibril. Mama Mimi Chemindele. Pangyong Keto. Osoto ke kuzulu uzi baike kuntoto kuna bate de France okonde seyengudi meu irmão Sócrates Manu Miguel Narciso endio nambuta amai utuyani petit nangai ane kule mampasi petit champion bona kanka na France petit na Saint-Étienne de Bacho Batremi. Kembo te kokanda di okulu luto masala. Se foko. Mama tafika kibila keneko. Kembo te keno. Ciao, ciao.